Te na bino nyonso kaka na ngai aza kozala star, naza na leki na ngai Emi Superstar. Ay, lelo toyei kaka mpona topesa nouvelle ke e queen na biso awa, Queen Elizabeth ya Londres, ya Angleterre mobimba na bamboka mosusu, ata senga nde mboka mosusu, akufi. Queen Elizabeth akufi na 96 ans. E esali biso mpenza mawa mpona queen wana, asungaka mboka na biso makasi. Esali biso mpenza mwa mawa mpona toyebi te ndenge nini mwana na ye akosala mpona mboka na biso. Tika Enis. Toyaki ekokisa 100. Tosepeli te na akufi, ava maria déjà akoli na ye, mais evayaki kaka aza nanu, asungaki biso na mboka oyo ebele. Tosepeli te, mais ezaka vie kosa. Oui, asali nde histoire na ye, histoire na ye ekotikala ti mokili kosuka, mpona na bareine nyonso na Angleterre oyo, kaka ye moko asali 70 ans queen. Ye kaka 70 ans, banda kutu mama botama, banda kutu papa abotama, azala déjà queen. Asali mpenza histoire, asungi biso mpe. Yango wana toyei kaka mpona topesa nouvelle ke awa na Londres, Londres ekwei, queen akufi.